Ni tu tu dis-moi siko na Cor Arena musicien nini ya Fally mpo papa ye moko aigle nana atiki ba empreinte aza te. Fally Ipupa atikala jamais koboya Koffi Olomide. Fally azalaki la première moto ya koposte na Instagram, mais pourquoi pas il a fait ça pour atele na nzembo atele, nzembo kitoko amour atan eza nzembo moko eza kitoko, pourquoi pas bimisi yango te, atie na Instagram? Mais bazwa yango, batia yango na F victime officielle. Tala ndenge nzembo. En tout cas, toyebi très bien que ntango Koffi Olomide alansaka Cor Arena na février, Fally mpe alansaki na février, mais Fally azalaki moto ya liboso, Koffi Olomide azalaki moto ya mibale. Toyebi polémique oyo ecréaki, parce que otala Ferre Gola, ntango atangi bamusicien ya Wenge, bamaster na ye, atangaki mpe bakombo ya bawera wana, atangaki wana na kati, et puis atangaki voire même babureau, bapirive ya Wera, bato basoutenaka Wera, bao bazali na maison mère, beliete bandobe, bao batravaille na maison mère, atangaki bango. Mais auparavant, Ferre Gola ando otanga kombo na bango te. Mama barando ndenge eleka na musique congolais, kotala ke soki Koffi Olomide aconfirme yango, eza par rapport Fally Ipupa auta na Quartier Latin. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo Température, Dorcas Bolokoko, mbote na batutu oyo baza branché, hein, en direct à Congo Température, batutu oyo batalanga. En tout cas, kaka nde tobandaka, Nzambe alola apambolelanga bino nyonso, abatelanga bino. Baoyo bazalaki maladi, Nzambe apesa guérison. Baoyo mpe baza na baproblème oyo eza trouble bango na moment oyo, en tout cas, Nzambe alola apesa bino solution na makasi. Sans Nzambe toza te, sans Nzambe na oya liboso na bino te, parce que ye nde moto apesi nga pema ya lelo oyo naza kati na esika liboso na bino. Et voilà, merci na bato tout oyo bosoutenaka Dorcas Bolokoka, bato lokola bachampion Wadol, bamama Charlie Kunga depuis Paris, mama Charlie Kunga, Charlie Kunga depuis Paris. Donc bato lokola bino, bayanike Bile Katamara, merci ya papa Bovik Maswa, Lambert Kuka de Paris. Et puis merci na baabonné tout ya Congo Température, botalanga ebele ebele ebele, nalingaka bino tellement makasi. Et voilà, na mokolo ya lelo naza bongo na Héritier Ibula. Je crois que bolingaki mingi Pangozoris, les derniers dinosaures. Toza bongo na Héritier Ibula oyo bosepelaka nde balobi garçon moko alobaka tellement bien. Nayesaki bino bomesaneli mwa mingi na chaîne na biso, parce que ayebi kosala vraiment baanalyse, ayebi trop koloba, ayedaka nga, parce que nga nakokaka yango te, mais ye ayedaka nga. Oui, totalaka, oyedaka nga makasi efe na ozala nano nabakela mayele mosusu esalanga bongo mpe ye. Héritier Bula, bonjour. Ouais, bonjour Dorcas Bolokoko. Natumoli yo te lelo. Faut tumbola pesa champion abe, champion asepela. Merci beaucoup. Nayebi ke boza tellement ebele nde nalobaka TV moko, bato ebele botonda nde bosepelaka na Congo Température. Nde nalobaki bosabone nga na posa 5 wana elongwa ti ekoma mamo 30 000, esala mwa bien mingi. Bosabone awa, bokozwa baanalyse ya kitoko, baactualité kitoko. Merci beaucoup na bato oyo nyonso basoutenaka nga, mon boss Isaac Monganga, papa na Benol, sans oublier Nicolas Mokonzi, motema Joel Basunda, champion Wadol. Nalobi namona wana WhatsApp biso oyo te, namona na WhatsApp, esala bien. Merci à toi. En tout cas, Pierrot Bomaye na kati ya Michigan, Mitera Kaponda na kati ya Michigan, toza awa tosola na Dorcas Bolokoko. Voilà, merci beaucoup Héritier Boula, merci à champion Moulumba depuis La Rochelle, merci aussi à ya Papine qui n'a porte-monnaie de Dieu. Et voilà, Héritier Eboula, tout côté directement na actualité na biso. Actualité eza na moment, tomoni Koffi Olomide azo confirmer que Fally Ipupa aza numéro 1 ya ba musicien tout ya génération oyo. A confirmer, puis a confirmer biso Zénith na ye, invité na ye eza Fally Ipupa, et puis to Bexi na ye, invité na ye eza Fally Ipupa. Et puis alobi aza na musicien moko monene ya age na ye, toloba oyo abengisi makotanga kombo te mpo aboyi polémique. Tozela kaka tomona yango, toye komona mpe Kabose Bulemba alobi azobetela biso Zénith bientôt là, donc na 2021. Tozotalaka ndenge tozokende, tomoni lisusu Manda Chante na sele oyo moto oyo bango Tendresse Edipinga, où allons-nous? Donc tomoni bango kuna, toyebi te soki eza nini. Héritier Bula, celle biso non analyse sur d'abord Koffi Olomide ko confirmer Fally Ipupa aza numéro 1, il y a tous les musiciens, il y a génération oyo. Bon, là tu vois, au moins le programme année so tokokende bien, eza na oka mambo ya Pesa eloko, ozwa eloko ya mama. Mama barando ndenge eleka na musique congolais, kotala ke soki Koffi Olomide aconfirme yango, eza par rapport Fally Ipupa auta na Quartier Latin, eza aussi par rapport ya ndenge Fally Ipupa lelo azobeta baconcert na ye, aza mpe mwa trop likolo. Tokoloba par rapport ya génération, aye nde moto abeti na Bercy. Ce n'est pas dit que soki abeti Bercy eza que aleki bamusicien nyonso, non. So totali bien na génération Bercy, ntango Koffi abeti, baWerra ye babeti, baJB baye babeti, motu nyonso abetaki Bercy. Tokende nango te ke nyonso artiste abeti Bercy ke aleki bamusicien nyonso, non. Eza bapropos teni pa eza ex patron na ye, et puis ti lelo atikala mpe patron. Omona te Fally Ipupa atikala jamais koboya Koffi Olomide, mais ezaka ndenge musique eke, eza lokola papa na ndako, soki mwana na ye aosala mosala malamu, aobwakeli kaka bafleur. Ata bolokoko ndenge oza boye, ndenge osala na Congo Température, ntango baomona ke likolo moko ezali, bakilelo ezali, baobetela o maboko. Mais eza lokola ndenge moko mpe na Koffi Olomide aye comprendre ke mwana na ye aosala mosala malamu, yango alobi ke aza likolo. Mais kozala likolo, nga na boyi yango. Pourquoi? Parce que omoni musique na biso ezalaka lelo mata, lobi okita. Parce otie motu na niveau moko boye, soki akiti, motu oyo akoya ozalaka likolo. Donc la comparaison n'est pas raison. Donc ndenge abetaki Bercy, félicitations plutôt na Fally Ipupa Aigle na ndenge abetaki vraiment concert. Tozozela nde baimage, tovivre concert du début jusqu'à la fin ndenge elekaki, parce que tomona baconcert ebele ebetama, baconcert ebele ebetama, baWerra babeta baBercy, baFerre babeta baZénith, babeta babiloko wana to ebimaka bimaka. Tozelaki toyoka Bercy ya Fally Ipupa ebetela biso na kati ya confinement oyo, mpo baréseau ezala te, toyono temps ya komonter yango ezalaki te. Mais il y avait tout temps oyo esengeli bamonter yango par rapport ya pandémie oyo. Bato ebele bazali na bandako, bamonteur bazali na bandako, bango bafilme baimage wana, balinga baillustre biso image, tomona concert wana. Concert ezalaki plein. Oui, concert ezalaki plein, mais faut toyeba sikoyo contenu. Toyoki kaka baextrait, sikoyo faut toyebaka contenu. Omoni bagrande salle wana, faut baempreinte etikalaka. Omoni baWerra babeta bazali papapapapapa, bongo baJB papapapapa, Thierry Sente kote kuna baye na Thierry, Thierry Sente. Ozomona Thierry Sente abimisa bamai na ye moko boye, kota JB baye paranananana. Sikoyo Bercy ya Fally Ipupa batikeli biso son nini? Corona. Tocomprendre makambo lelo ata tololoba masolo. Concert ebetami, faut empreinte etikala. BaWerra babeta bagrande salle, baJB babeta, baKoffi babeta bagrande salle, tomona baempreinte etikala. Bakester babeta boLempe so baZénith, tomona mpe baempreinte etikala. Toza na posa mpe ya Koffi ya Fally Ipupa, tomona baempreinte etikala. Ozomona babilo mosusu, ntango tooloba yango, okokomisa motu na bagénération moko boye. Eza te, faut kotala siko baempreinte nini na concert wana etiki. Mais peut-être aza fier na mwana na ye, amoni azo amoni eke azo évolue bien, azosala mama minene, baconcert ebele par rapport à Ferre Gola. Yango moni. Te, kosala bakoloba teke par rapport à Ferre Gola. Bacontrat, parce que Fally azo bacontrat ebele, biso toyebi. Contrat ya Fally, ce n'est pas contrat ya Ferre Gola. Ozo comprendre? Fally so azwi bacontrat, eza moment na ye, parce que Ferre Gola mpe azali na bacontrat, Fally abeta libanda na ye te. So ozalaki informé, Ferre Gola mpe Fally abeta libanda. Compte tenu ya pandémie, yango esali ke Ferre Gola bafai na Kinshasa. Omonki bamusicien bazali daa na Poto, batikali na Poto, bao baa na Kine, batikali na Kine. Donc so badéconfine, masolo ezongi, mpo bavol normalement ekozonga ti juillet. So bavol ezongi ti juillet, tomona baartiste mosusu bakoannonce banini. Obeti awa na sommaire na yo te kabosa kobeta Zénith, tokolobela yango mpe awa na émission na biso. Ozomona balongola mpe toza na posa Accor Arena, tozwa mpe baempreinte. Dis-moi, eza na musicien nini ya Fally mpo acartonnaki na Accor Arena? Dis-moi, nana bouge, nana ningisi? Fally Ipupa. Bon, ozomona eza kaka ye moko, parce que baWerra babeta bazénith, Héritier, Héritier atikala ti lelo. Ozomona baBill Clinton basala basuccès na bazénith wana, bamusicien ebele ntango baoleka na badanse, omona ke non, musicien oyo acartonne, badanseuse bani tu etu. Dis-moi sikoyo, na Accor Arena, musicien nini ya Fally mpo bapart ye moko Aigle, nana atiki baempreinte? Aza te. Ozomona tokomisaka moto na baniveau moko soki baneni, baWerra, baJB, baKoffi, banani basala biloko, babimisa bango. On a aussi besoin na Fally Ipupa apropulse bana na ye. Ozomona tomoni awa tika bosa beta acoustique, Fally azalaki la première moto ya koposte na Instagram. Mais pourquoi pas il a fait ça pour Atele na nzembo Atele, nzembo kitoko Amour Adam, eza nzembo moko eza kitoko. Pourquoi pas abimisi yango te, atie na Instagram? Mais bazwa yango, batia yango na F Victime officiel. Rochelle, tala ndenge nzembo. C'est comme si aconsidéraka baoyo bazalaka na orchestre na ye te. Mais eza mabe. Pourquoi? Parce que un bon papa, faut bimisa bana na yo, parce que sort, tomoni da sort à télé. Qu'est-ce que sera la tort de à télé et plutôt la sort de Nathan, totala nani, Kalombo, totala Junior Mutu quoi. Bango mpe baza na liste na, faut babimisa. Il était quatre musiciens, mais chef na bango da abimisi, mais tomona te ke na croque à jambe déjà, mpo moto ya liboso soki aéchoué, keba mosusu dernier moto mpe akoki korattraper par rapport à baanalyse ndenge tozosala. Ozomona eza mabe te. Lelo Kofi Olomide so alobi ke Fally Ipupa aza général, ça n'engage ke Kofi Olomide. Voilà, Héritier Ebula. Mais soki tokulongi mpe moke po Werrason ere azomona bongo ke Kofi Olomide aza fier ya Fally Ipupa, pourquoi pas mpe ye aluka réconciliation na mwana na ye Ferre Gola, ke bazala bon terme, bazala bien, bazonga na nde bazalaki avant? Parce que ndenge bazalaki avant tout, c'est trop dire, mais bakoma à bon terme. Toyebaka Wera lelo, soki Ferre aza likambo, abengi Wera, Wera koya. Te, mais moni bamakambo ya Werrason na nani na na Ferre Gola, eza babiloko moko boye, babiro mpe bakota na kati. Omoni lelo babiro ya bamusicien basungaka baartiste na biso te. Moi, je dis ça souvent, en tout moment. Omoni ata basor lelo Ferre Gola azokutana nango lelo, Ferre Gola bazofingaka ye trop na bachaîne ebele par-ci par-là, par rapport mpe ya babiro. Faut koyedaka artiste. Aujourd'hui, Ferre Gola, il s'est mis debout. Tala chaîne ya Ferre Gola lelo, ndenge ezo babone bazomata. Pourquoi? Parce que il a compris que moi défense moko ezalaki. 1 million. Voilà, donc esanga mwa défense moko ezalaki, esangaki siko faut na faire remonter yango mpona nde otyango ka te, natya yango sikoyo ka propos ya makambo ya Werrason. Werrason na Ferre Gola, moto wana deya naa koapprendre déjà kufa nango, parce que otala Ferre Gola, ntango atangi bamusicien ya Wenge, bamaster na ye, atangaki mpe bakombo ya bawera wana, atangaki wana na kati. Et puis atangaki voire même babiro bapire ya Wera, bato basoutenaka Wera, bao bazali na Maison Mère, beliete bandobe, bao batravaille na Maison Mère, atangaki bango. Mais auparavant, Ferre Gola ando otanga kombo na bango te. Eza kaka te non, parce que baguerre moko elekaka wana, baguerre froide ekotaka ntina makambo ya bafamille. Tomona mama na Ferre Gola na TV mpona kose plaindre mpona mwana na ye, esala mwa pasi. Mais jusqu'au preuve du contraire, Ferre Gola a compris que non, wana aza papa. Werrason pas comprendre que wana aza fils na nga, aza mwana na ngai, il faut nasunga ye. Donc tolongola ku baanalyse sur ça ke Werrason asala. Werrason da atanga akomba ya Ferre Gola na ndenge ya bien, na ndenge ya mabe te. Donc omona mpe tomonaki Héritier Watanabe na matanga, ndenge asalaki, ebomaki bamoto. Longola mama Ferre Gola na Werrason, eloko eza te. Esanga te non, nos musiciens oyo abima pa Wera approuvé, oyo abima pa Kofi Olomide approuvé, parce que pa Kofi Olomide, il n'a pas seulement Fally Ipupa, ba Gibson bazali, ba Jordan Kusa bazali, baza tellement ebele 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 ebele, ozolanda. Voilà, merci beaucoup Héritier Iboula, merci à Champion Wadol depuis La Rochelle, Champion Wadol, papa Watoanela, et puis à mon frère que j'aime bien, hein, mon confrère que j'aime beaucoup, Prince Bakali. Balobi le 5 juin tofêter wana taba mobimba nga moko. Oh, anniversaire ya Prince Bakali. Le 5 ah, juin. Prince Bakali. Ozala wana. Donc oui, taba mobimba, Champion Wadol. Mais lobi lobi le 5 juin. Vendredi. Joyeux anniversaire non, mon frère, jour émission en tout cas, et osala bien mingi. Voilà, Champion Wadol assuré biso bantaba minene, bangulu. Donc tozala wana mpona kolia, mpona komela. Merci beaucoup, Champion Wadol. Mais Yannick, toyo asusu na Kofi Olomide annoncé biso azobeta Accor Arena, oyo eza bongo ex Bercy, mais atie invité Fally Ipupa, puis atie grand musicien moko boye. Naboyi koloba grand musicien par rapport à bapolémique. So grand musicien wana, babiso moso tobulero ozala nani? Bon, tobule vraiment nanu te, parce que oyo eza na motema ya Kofi Olomide, ngai nao toyebi te. Mc mpe eza JB Mpiana, mc mpe koza mpe Werrason, bokosutoka mpe boye Wazekwa. Eza mise surprise, aza monene. Akotya mpe bakarmapa. Akotya mpe bakarmapa. Donc eza makambo bokosutuka mpe boye, bokosutuka mpe boye na Accor Arena wana mpe boye, Fally Ipupa mopanzi, Ferre Gola mpe mopanzi. Il y a pas match, il y a pas photo. Tokokota na kati ya Kofi Olomide te, mais eloko toyeba ke ata bata F Victime mpe baolanda biso partout dans le monde na tie place bozali. En tout cas, toyebi très bien ke ntango Kofi Olomide alancaka Accor Arena na février, Fally mpe alancaki na février, mais Fally azali moto ya liboso, Kofi Olomide azali moto ya mibale. Toyebi polémique oyo ecréaki, ozomona, toyebi polémique oyo ecréaki, toyebi musique na biso, système atindika tiakala, ozo comprendre. Mais Kofi Olomide tellement aconfirme yango ke akobeta. Na Accor Arena. Merci beaucoup na le Quadra, parce que bato ebele mpe baa na banzala ya barumba na yo. Cindy mpe banda akenda na parce que Cindy mpe banda oyo te, akenda poto. Déjà akenda poto, mais abeta nanu concert te ke na poto. Te, babeta concert, même podium na baFally, baFerre, nayebi te musée olandango no, babeta baconcert. Tala baarchive, eza babeta, ezalaka so Zénith, so mpe Olympia boye. Voilà, babeta Olympia, Fally mopanzi o nayebi. Cindy aye, Fally Ipupa na orchestre, Ferre Gola na kati. Mama wana ezalaka poison ti emona te, ezalaka bango mpe molunge. Batiaka na molunge. Cindy atiaka bango molunge, parce que Cindy aye, on dirait basalaka badépart na mpo bamonaka Cindy. Te, non, basalaka badépart mpona wana te. Bamona te, batanga bango nyonso ekokaka. Omona te qu'arrivée ya Ferre Gola na kati ya Quartier Latin, omona te bamusicien mosusu ya Quartier te bakoma pour Ferre. Donc omonake système ya musique na biso kaka système ya tiakala, nalukaka parrainer na koparrainer nga. Esili. Po bamusicien mosusu lelo bakokaka na bango te, bafoinfoin na foinfoin bafanda, amotalaka foin na TV, babi ayaya wana danger, aleki na TV, akumisi po abike na ndenge ya kuludimba. Mwa fan ya Ferre to mwa fan ya Fally kotielanga ata mwa 200, mwa 300, mwa 500, nasalanga bien. En tout cas, le Quadra Koraman, merci beaucoup vraiment. Bato baa na nzala na na poto, obetela bango vraiment Accor Arena. Tala niveau ayembaka na ye, toyebaka te. Didiston ayembaka de, ayembaka de, akozala wana mpe. Omoni sikoyo, par rapport vieux abetaka 11 ans na Kinshasa, akendaka mikili te. Talaka vieux ntango akomi mikili, mbangu na Tour Eiffel, pa faire confirmer bino ke non, na ye poto, naza mpe pembe na Tour Eiffel. Soki azobeta Accor Arena, eza makambo ozomona, parce que le vrai Quadra abundaka ndenge akende ye poto wana, asola na bacombattant wana. Omonaki combattant alobaki soki okofi ye poto na obete masasi. Nazalaki moto ya liboso bafandaki na vieux Quadra, baliaki na ensemble. Donc merci beaucoup vraiment na vieux Quadra, ndenge oraisonne bana poto, betela bango Accor Arena, parce que bandeko na biso na mikili baza ya kolala, bazolelalela par rapport à faire bacombattant. Mais faut kobunda kaka, kolongola kaka virus wana, nule ezonga na poto, ekosala bien mingi. Merci. Voilà, par rapport ya baagenda, badate oyo tomoni bamusicien batie, tomoni mpe Kabose Bulemba obeta na Zénith. Toyebi ke Héritier Watanabe aobimisa mi ange mi démon, ye kutu déjà komaka ya ye na nsima ya babiloko wana ebimaka wana, eza toyebi ke Zénith kutu eza nango déjà wana. Mais Ferre Gola sikoyo? Kabose to Ferre? Te, toloba no likambo Ferre Gola, po tomoni Kabose, tokoloba mpe babimisi bagenda. Bagenda na bango, mais ya Ferre Gola tomoni nanu. Mais sikoyo ya Ferre Gola, problème eza nini? Artiste aza na Kini, azoprépare première soin. Ozo comprendre, première soin ya accompagné pari na Black Box. Black Box eza world ya Ferre Gola, azosala bafeaturing banini. Première soin, bamusicien ezobima kala mingi te, baada na studio, bakomi presque na suka. Ndenge toyambayamba mpe bamusicien baoloba yango, totala ye mpe na badifférentes émissions na banini, na babattle, bamusicien, baanimateur basalaki, bachanteur banini tomonaki. Donc oyo eza important eza nini? Bafan ya Ferre Gola bazela ntango Ferre Gola aloba te non, c'est bon, atindi bato na ye babima, bapesa programme ya baconcert bakopesa. To na confinement, mama, ntango bakodéconfine nde baprogramme bagene kotonda. Okomona eza na orchestre moko te kotika na Kini. Mais keba kobeta bato kindubile te, olobi na kobeta concert comme na date na mois wana, maloba échange, parce que baartiste na biso baza ebele mpo balobaka ke tokobeta, abeti mpe te. Mpo tomonaki Héritier Watanabe awa azali na Genève, afalaki na Turquie, na Istanbul. Kasi wana oloba ezalaki corona. Mais soki badéconfine, Héritier Watanabe akobeta concert wana. Ozoloba akobeta, nalobi te ke alobaki ati abeti te, non. Oyo ezalaki confirmé, et puis bavoyage mpe ezalaki déjà, bato nyonso basepeli mpo tomoni etisi nzoko agangaki makasi mpona affaire ya Turquie, affaire ekola te. Elekamusanga ezalaki nini ti baoganga baokebeta na Turquie? Non, bazwi visa te. Ezalaki no. Ezalaki bongo, non, bazwi visa te, mais baoganga nda baobeta na Turquie. Bapesa mpe dans la date. Tala makambo. Mais Héritier Watana baza moto na tembe. Ye vraiment chose oyo alobaka yango esalamaka. Tala, Héritier Watanabe ariska komema bamusicien na ye nyonso na poto mpo babeta Olympe, ezalaka Zénith, babeta Zénith de Paris. Mais ayeba ete bakombata baza, Héritier mpe asalaki moto na tembe, mais esimbi kaka te. Ozomona baboya, mais amema bamusicien, bazongi. Mais par rapport à Zénith ya Kabose, Kabose Bulemba alobi akobeta Zénith, aza mpe na banzembo ebele, asala bagénérique mpe ebele oyo mpe cartonna, barumba, bavoiture sans moteur, baniau na butu aza kolela niau, balita chamala, baelaka, banzembo eza vraiment ebele. Est ce que Zénith yango ye alobi akobeta ekosimba? Soko le mal oyo ezalaka na bamusicien na biso eza te, eloko soki eza na na 2021 to na 2022. Bon, annoncé déjà lelo. Olance déjà, nayeba te so TV esala bango molunge toza nini. Tolingaki ke asilisa ba pour parler na producteur na ye. Ezala te ke osala yango avec défi, parce que Zénith na baartiste ebele da babeta Zénith, babosana yango. Mosusu baoyo bazoya nde babeta beta beta, baa na badéfi, ozo comprendre, babeta beta. Mais Kabose asala yango na défi vraiment te, mais aya na émission, parce que aleka na chaîne ya monene RTNC, ozo comprendre, etalama monde entier. Sikoyo ntango ozoleka, il faut koleka na basoubassement. Quand tu passes à la télé, tu dis que non, nakobeta na Zénith de Paris na 2021, na mois de mars, na date boye. Na début, hein? Na, oui, olobi mpe na début, olobi mpe. Début année. Ya début année, début année toza na janvier, février, mars. So oyebi ata na mars, oyebi biso na date, tomoni mpe basport ebanda kole, parce que asala monene, parce que alandaka Bose ndenge alobi, abi ke non, soki ata 12 personnes na kati, eosala eloko te. L'essentiel abeta. Mais détrompe-toi, parce que artiste nyonso alinga abeta concert, faut tonda plein, parce que producteur aobimisa mbongo wana, aobimisa yango te kaka mpona Kabose, azobimisa yango mpona bamoure ya bonne musique ya Kabose, baya bayoka ye Kabose. Sûrement mpe Kabose aka na bato ebele, bato wana batonda na salle, ekozala bien mingi. Mais soki obike non, kaka so ata 12 personnes ya problème te, non, faut bato baza na salle, mpo producteur na mpe azwa mbongo abimisaki, mpo akobimisa mbongo ya balogement, ya kofutela bino biye bokende poto, nyonso eza badépense, kolatisa bamusicien, kolatisa badanseuse, kolala na bango, kolia na bango, ça coûte. Kabose ezosenga faut ozwa temps ya préparation. Bawera babeta bazénith, babeta badouble zénith, bazwa temps ya bapréparation. Yo beta zénith, oyebi ndenge ezalaka, plein de danse, barumba mokie, baspectacle ebele. So il faut expliquer biso na okende autant de personnes, date nango eza boye, faut date ezala précise, ezala te koyo niatika mpona défi mo bato bamona yo danger. Non, to oyo obetaka mpo créer kaka polémique sur ça, mpo mikolo apesi nkombo RDC, mipesi nkombo RDC, adi charge ya mboka eza ye, mpo abeti tobeta déconfinement. Voilà, acoustique wana eza nango album te, mais eza acoustique, charge ya mboka. Charge ya mboka, apesi RDC, charge ya mboka, Kabose Bulema. En tout cas, soki obeta Zénith, ekozala bien mieux, parce que Kabose yango mami lela tuna te, alobi est ce que Kabose okebandaka mbamo na Zénith, na bachetemba awa, na bagrand hôtel awa, obeta nano te, bamemilingo obeta. Chetemba abeta concert sur invitation. Ah, sur invitation, bagrand hôtel, abi bagrand hôtel. Na abeti nanu te, babéatrice, bahéritier Watanabe baoza. Kobeta, oui, baromeo Golf nanu te. Kabose abeti te, mama asote pum. Zénith. Bon, ya pelaka ne sa mombonda, c'est tout à fait normal. Donc félicitations en tout cas. Soki obeta, tozozela nde oleka lisusu, opesa biso date na mois, tokosalela yango polémique, tokosalela yango polémique te, mais tokosalela yango promotion, bandeko nyonso baya basoutenir yo, ekozala bien mingi. Voilà, merci beaucoup à ma tante chérie Chantal Elonga depuis Paris. Balobi wana leka papa na ngai ya osamba te, donc leka tate ya papa na nga propre, Chantal Elonga depuis Paris. Pourquoi pas à merci, merci Elonga depuis Bandal. Merci aussi à mon petit que j'aime beaucoup, Jérémy Gucci, papa Gucci, anniversaire nezalaki hier, tozalaki wana, vraiment ba bisous na yo. Héritier Eboula, tokomi na biso mpe déjà kochite, parce que tv eza minute, eza temps. Touti komoto guerre oyo elamuki mikolo, apparemment tozo comprendre to nazolobaka où allons-nous na musique na biso, komona sele yo kosala guerre na Manda Chante. Par rapport na ndenge nasalaki baanalyse, komona bapropos teni ya sele oyo abimisaki, pour moi namonaki na nga yango mabe vraiment te. Azalaki na raison, parce que Manda Chante aza mokolo, aza moto abandi musique liboso basele yo. Soki ke Fally na Ferre Gola baza na polémique, aza moto akoya kotia kimia. Ozomona, aza moto te akoya mpo azwa abanda koélever Fally, akitisa Ferre Gola. Pour moi, natrouvaki peut-être réponse ya sele oyo, natrouvaki yango normal. Nayebi te na bandeko mpe bazolanda biso, est ce que soki batrouvaki réponse ya sele oyo apesaki ezalaki bien? Bon, merci beaucoup na bandeko nyonso baolanda biso. En tout cas, champion Wadol, namona o vraiment na WhatsApp, esala bien, champion Wadol. Isaac Monganga, papa na Benol. Omoni, c'est yo, il est parti très haut. Akende likolo makasi. Dans quel sens? Koloba ke non, Manda Chante, batangela ata trois nzembo ya Manda Chante, ozo comprendre, oyo abeta na mboka ecartona. C'est le yo aza musicien, animateur, atika. Koloba mwa mabe moko ya vie. Soki peut-être vie alobaki biloko moko ya mabe, eza mpe ya moko mpe par téléphone, avie bapropos tenu wana namoni yango eza bien te. Mais tellement esprit Wenge ezali, abi te nabeta vie direct. Yango sele ofo yeba ke non, toyoka ba Ibrahim Aya Manda chante, toyoka ba Selina, toyoka ba Wabelo, toyoka ba Liberté, ba Fortis, toyoka ba nzembo ya vie Manda cartonné akosakana te. Le seul musicien, hein, oyo asala vocal na série na bango, ocomprendre, na nzembo ya Kala Ebwingi, vocal oyo esala succès, donc vocal wana egangisa bato, elamusa bato, bato ebele bayebi. Manda chante deux fois meilleur chanteur africain, 1997, 1998. Manda chante wana faire nani sele oyo bata wana nono non te, vraiment bavakuma makambo eye ndenge ya lelo, ozo comprendre. Manda chante abwilaka déjà, beta batour ya bapoto banini par rapport à mama musique ezalaka lolenge nyekese lelo mata lobo kita. Vie Manda chante, soki alobaki yango eza mpe par rapport, soki asalaki yango par rapport à défi te, adiembela kaka nde mikolo batutu bakomi kaka aigle, badiembela Fally Ipupa, badiembela succès na ye. Vie asenga Fally Ipupa featuring esalelaka 4 ans ti lelo no te bayembi na vie. Fally mpe. Aza moto aza agenda, Fally yaka plein, oyebi, trop de concert. Vie nakotikela espace te, vie alamuka te te wana ezaki alingi alamuka. Bon, est ce que so Fally basali ka featuring na vie mamo, vie mati, vie asala ya succès, Manda kombo de efanda. Kombo te efanda, mais na minute na kilelo eza par rapport que non. Manda aza vraiment lisusu mpenza mpenza te na vacuum ndenge ezalaka. Voilà, so olobi mpona bongo eza bien, mais yeba mpe ke non, featuring nyonso te ke esimbaka. Bokosa mpe featuring, bato bamoni ke boyembi na bino. Oyebi ke na nzembo nini, na album oyo nini, Power, oyo ezalaka ya bamisia F Victime, oyebi ya Fally Ipupa na nzembo ya Feli Tyson, bayemba nzembo ya Feli Tyson ye na Shela Mputu, oyebi yango? Yo moni osala succès, yebisanga moni osala succès. Ah voilà, allez-y comprendre, manque ya promotion, baa na chaîne, baa na makambo nyonso, makambo ezali. Or yebisanga, eza featuring nyonso epesaka te. Eza mutu na mutu wana bavacuum na mamba bapentacle, soki etutani etutani. Mama, okoyambanga mpe na émission, totalami mpe na 500 vues, 600 vues, mais so totalami 2000 vues, et plutôt totalami 2 millions de vues, plutôt totalami 30 millions de vues, ezaka Nzambe nde moto alingai par rapport ya ndenge topreste na analyse tosali, ozo comprendre, ya makambo ya pentacle, soki etuti etuti. Tala Fally Ipupa, babeta orthothanasie na Ferre na Fally na sele oyo epesa mpe mwa makambo, baye baye kobeta wenza binzemba na Ferre Gola, makambo ya makasi, mbala moko sele oyo poto, ozo comprendre. Aza mutu, aza mutu, aza mutu, ozo comprendre. Tozwa yo, je crois jeudi, lobi jeudi tozwa yo en direct, c'est le Ezala bien mingi. Ozomona ke so totali babiloko wana nyonso, eza ye mosusu vie abungaki, parce que vie mo mpe alobi ye te, eza nango bachroniqueur ya internet mo bango bakomi koinsulte kaka biso bachroniqueur internet. Omoni mpe Ken Piana alobi eloko mo balobi na miso basalaki na nani, na masa na Valdi Tambwe, mpo moto ayambaki Manda chante ayi Valdi, batie titre Fally Ipupa général ya bamusicien nyonso. Omoni mpe vie Quadra tema vie baka moto ya basystème aye koniata yango mpe su na émission PM vie baniati yango, ntango vie baniati yango na vie, avant vie niata kote kuna da moto ebandaki kopela, vie amoni moto epela bango mpe fona aleka vedi vraiment na confirme yango ke ye aza leader général na bango nyonso, cinquième génération, ozo comprendre. Donc yango moni mpe keno te mpe na eloko atombaki, mpo vie Manda alobi keno te, ezalaki journaliste mo internet, so Ken mpe na alobi ke fallait Frank Stema alobaka eza Valdi Tambwe. Yango mpe so Ken mpe na abia Valdi kobangana na bino te, soki bavie wana baotangaka bakombo na bino te, ngai daya na fula bino, ozo comprendre. Mais eza noko bango mpe batiaki titre par rapport ya ndenge bazwilaka artiste, ozolanda. Donc eza eloko moko te, ya pas match, mais sele oyo ameka mpe kobongisa mpe moni Wenge ezalaka ere mona baesprit moko boya ba koignore bato, ere moko boye mwa nini, bacomplexe moko boye ezalaka entre bango, kimotema mabe mpe ezalaka na kati. Mwa mosusu omona linga na danger moki ya arrogance moko boye, c'est ça. Yango moni sa ntango amoni soko vie adéconne, alinga abeta petit na ye Ferre Gola 12 nde. Ferre Gola bato osala featuring na Vieux Bozi, album ebima kala mingi te. Vieux Bozi mpe bayembi su na Fally Ipupa, ezobima kala mingi te mpo nzembo ya Fally ya Mais parce que aza papa, comprend que wana bana sikoyo Manda Chante mpe soki azalaki na besoin featuring na Fally, pourquoi acritiquer Ferre Gola? Yango nde bato bazoloba oyo eza sa bato mitema pasi. Yo oza na besoin osala featuring na Fally, mais kumisaka zela bango boso baza baleki na yo, linga bango nyonso mibale. Pourquoi kokabola? Parce que wana eza partage oyo asali. Kasi fe akende trop vite. Kokola mpe omoni motu so akoli, motu so akoli, bamakambo mosusu oyo ekoya kaka eye nango kaka. Donc fe alobi faut kocomprendre na baangle aza vie moto okokondane mingi te. Vraiment na mpe mwa bacharge mpe eza mwa trop, mpe charge ya papa Lutumba atikele bana oki. Et puis bana oki wana mosusu baza na baa bajeune te, baa bamikolo. Ozomona bana bana bapalin, fo balia bani mambo bevie siko bacharge wana na baconfinement oyo tala kaka. Voilà, merci beaucoup Héritier Boula, merci na batutu oyo boza branché en direct à Congo Température, et pourquoi pas à Maman Charlie Kunga et à Champion Wadol, hein. Balobi Champion Wadol, moto asololaka 10 fois na moi, moto asololaka kitoko. Donc merci beaucoup à vous. Héritier Boula, tokomi na biso na suka. S'il faut un conseil opesi na bamusicien, conseil nini opesa bango mpe opesi bamboto na numéro ya téléphone na yo? Merci beaucoup. En tout cas, on a olobaka na bamusicien congolais, nous tous, nous voulons que notre culture ekende liboso. Sur ce, pour notre culture ekende liboso, esengaka eloko moko, esenga amour, respect na unité. Nde tokolonga. Po tolelaka banigéria badomine biso, c'est grâce à bafacilité oyo. Je sais très bien que notre musique, mponga aloba yango, notre musique sans polémique, baartiste mosusu oyo balala bakolamuka te. Au ntango Ferre Gola abeta acoustique, tous les musiciens balamuki, fana abeta acoustique. Nani, Tade de Mutikila alalaka na ye. Na Jidol. Jidol mpe azobeta acoustique. Nayoki mpe Junior Wendo azalaka pa. Junior Wendo mpe kala mingi acoustique ezobima awa. Ozomona baartiste nyonso balala, basani balamuki. C'est ça, parce que notre musique sans polémique, les artistes bakoévolue te. So bachrétien yo te, baningisi yo te, okolamuka mpe te. Na kolamoni Werrason obeta biloko moko, lamuka petit frère, oza ya kolala. Donc osanti ke Wenge Musica Maison Mère, Wenge Musica BCBG, guerre akosakana te, baboyi monguna kota. Donc yango na osengaka nos musiciens unité kaka nde nalobi, na amour, na respect. C'est très important et c'est plutôt, c'est très important et très, très important, important. Bon, comprendre moi rapide ya langage, hein. Eza prononciation te, mais eza langage quoi. Bamusicien na biso batika ignorance, eza mabe, et puis non respect au grand génération. Bo respecter vraiment bagrand et osala bien, parce que valeur ya musique na biso, bato batekateka ngo makasi, bazaka bagrand baoyo baye. So tozwi baFally, tozwi baFerre, bamakambo oyo baFally, baFerre, baRobino, tozwi banani, bahéritier Watanabe, tozwi bababindombe, tozwi balacoste, tozwi bakabose, bamakambo oyo baWerra basala, baJB basala, baKoffi basali, bango basala ngo nano te. Bana défi ya makasi ya korelever mpa na biso bafani. Tu sais, aujourd'hui biso musique na bango cinquième génération bazobundisa yango mi mpe banigérien. Ozo comprendre, bazobundisa bango trop. Soko babiloko baWerra basala, banigérien bande koyokana te. Lelo tokomobina bacoupé décalé, lelo tokomobina babiloko baBeyoncé, tokomobina biloko bamaître Gims mpe baye bazofrappe. Ozomona, toza na posa bamartyr oyo baWerra batondisaka, baJB, baKoffi. Toza na posa baFally, baFerre babeta wana, etonda mpe tobina. Ozolanda, mais batika kotya bafacilité moko boye. Ozomona, mpo kobeta Bercy eza problème te, betela biso mpe ana martyr. Tanda ozela Aigle soki akitaki na moto ya Accor Arena, martyr, totala mpe makambo ndenge kopesa. En tout cas, je dis merci na babone nyonso ya Congo Température. En tout cas, bosabone merci vraiment. En tout cas, maloba oyo tolobi, soki déranger bato, bolimbisa. Tosalamaka na argile. Oyo mpe tolobi ya malamu, bokopie, oyo ya mabe, bopardonne. Soki tomoni mpe mwa remarque eza, komela biso. Tika nde kofinga ya na faux compte moko boye. Tilapia ve tilapia, toyeba yo, akomantaka partout. Nini, bato soki bakoma komantele moko, kokomantaka na tous les sites, osalaka te papa to mama, luka mosala teke na kayu te, ozwaka te. Faux compte wana nini koloba, kofinga te bien, ozofinga Dorcas, ozofinga ngai, ozofinga, tosala bino nini? Obi mpe bakoma tila mpe waka mbiso azoba mayele te. Wakizengi. Merci beaucoup na baye nyonso bazwi ntango kolanda biso. Merci beaucoup à Champion Wadol naa na posa vraiment okota na WhatsApp. Bientôt, kala te. Nakoma nanga mpe Champion Wadol, ekoma mosu yaka nani? Champion Wadol, balobi babengaka Champion Wadol. Champion Wadol, nga mpe nakoma nanga ta Héritier Wadol. Esalanga ta bien, donc esalanga vraiment. bien mingi. En tout cas, merci beaucoup à Isaac Monganga, papa na Benoît. Merci beaucoup à Pierrot Bomaye na kati ya Michigan, Mitera Kaponda na kati ya Michigan, même moral, Valentin Matondo, papa na Kima, mon président Bono Lubika. Bon, à pop, en tout cas, tozolela bongo, maman Elisa, maman koko ya ba petit Brown, maman na Samba Wangata, auta kotika biso, matanga ekobima bongo les 5 na France. Ah, pe biso ah na Kinshasa tokosangana bongo na Njili et place wapi tokopartage na famille mpo na kolela kaka mama ensemble. Moto nyonso asepeli na kobenga Héritier Ibolo, betika plus 243 89 95 59 158, plus 243 89 95 59 158, wana okozwa bongo Héritier Ibula. Merci beaucoup na boss ya chaîne oyo Congo Température, Mama Rosette. Mama Rosette, en tout cas napesi yo mbote mingi nde nalobaka kaka tomonani donc. Voilà, merci beaucoup na bato tout bozalaki branché en direct à Congo Température. Merci à bino, merci à papa Bovika Maswa, merci à Lambert Kouka de Paris, maman Florence Neki na mwasi Nzambe de Lyon, aya papi Neki na porte-monnaie de Dieu, à Christian Benabé, à ma famille Bolokoko, donc nalingi bino mingi. Merci aussi à Mouzé derrière la caméra, merci à Christian Kenjo et puis bah, bon guérison, hein, à Chadrak avec Disco Arrête. Merci aussi à Champion Wadol, balobi moto moto bandara pe à clôturaka Champion Wadol. Merci à vous, tokutani bon à la prochaine, bye. Mon entier botalelanga Congo Température ya Mama Rosette la fleur na dambu.